que usale la capable de Webi Bizo, Tony Raka, et non qu'on va venir le peuple d'abord. Yo, aux amis, aux salles, aux autres, ma camba peuple de. Voilà, résultat est encore. Tinkone, oye! Bon, Toyokana. Toyokana, madame Bana Kinkone. Nayaki, Bona Koyoka. Makambo, Oyetani. Kolia, Yabana Mboka Kongo. Kolia, Yabana Mboka. Ezana maboko na bino bandeko na biso ba pêcheurs dozali ko bebisa mbongo ebele des centaines de millions de dollars na économie na biso pona kosomba bambisi esika mosusu alors que dozali na mbisi ebele awa na mboka na biso ba million wana tokosala manso kwete au lieu ekendaka kosomba esala bomengo ya bamboka misusu ebanda kosomba mbisi na biso ayo esala bomengo ya bana mboka yango wana makambo nayaki kotala lelo tosololi na bandeko na biso bapesheur batangisi ngai mpenza kelasi ya mosala oyo bazali kosala nazali na esengo monene lelo kwete nayebi ke nazwi moko ya fongola oyo ekozwa solution ya mapasi ya bana Kongo likambo etali kolia oyebi ke objectif nga nayaki nango na bokonzi ezali ya kobongisa bacondition de vie ya bakongolais na kati ya bakondition de vie wana tozali na kolia tozali na kotanga tozali na basoin de santé bokolongono ya nzoto mpe tozali na likambo etali kimia to sécurité to paix yango baobjectif nazali kolandela na likambo etali kotanga ya bana tolanse likambo ya gratuité toyebi ke ezali nanu chantier esili te mosala ezali na likambo etali ya basoin de santé to bokolongono ya nzoto tozali kolanda likambo oyo ya assurance maladie assurance universelle c'est-à-dire bana nyonso ya Congo bakoka kokende na l'hôpitalo soki bazali kobela na likambo etali bien-être quotidien ya bacongolais c'est-à-dire kolia na bango logement kolala na bango tozali nde kolandela yango yango bomoni ngai na ye awa mpona kozwa fongola ya solution wana nakoki koyebisa bino te fongola nazwi yango lelo na comprendre makambo ebele likambo etali pul malebo kolongwa kintsuka koleka na gombe koleka na kingabwa kinkole malukuti komatati na yumbi solution ekozwama toyoki na emanso bandeko na biso bapesheur balobi nalobaki na bino ke awa Union sacrée et salemi qui salume banda. Gouvernement o ezali koya o tobengi gouvernement ya baguerrier bazali koya kosala guerre contre pasi ya mwana Congo. Makambo manso natangeli bino wana ekozala bachantier ya gouvernement wana tokokunda mpona kobongisa nanu ezaleli ya kongolais efandeli ya kongolais kwete tokoka kotala sikoyo
ndenge nini tokosala poto tonga mboka na biso poto ki kongolais aza na nzala kongolais aza na insécurité kongolais aza maladi kongolais azotanga te moyen mpe totonga kongo ekozala te voilà pourquoi objectif na biso devise na biso ezaka le peuple d'abord tobongisana le peuple ongo totala ndenge nini tokotonga kongo. Alors, on a consulté ça. On a zazuzu na ma solo misusu esika misusu. Na lingina lo banabino boye. Poto tonga mboka na biso esengeli toza na bomoko. Bisika nyonso na koleka na Congo na kolemba koloba yango te. Biso bana Congo esengeli toza la lisanga moko. Na bolingo kati na biso kotala likambo babengi tribu province ezali malamu te biso banso tozali na mama moko kombo na yango Congo biso banso soki Congo eza na pasi tokoyoka pasi moto oyo akozala na esengo ntango Congo ezoyoka pasi akozala te yango wana esengeli topesa na loboko tosimbana totala ndenge tokoki kokende liboso mpona mboka na biso ngai nazali wana mpona kolakisa bino nzela bino bozali wana mpona kosunga ngai kosimba ngai tokoka kokende elongo voilà bana mboka maloba moke nazalaki nango ya koyebisa bino sika nazali kotombela bino kovandi malamu mpe nkolo nzambe abatela bino ki tokoyaki komonana nakoyakala mingi te mpona tala badesizio oyo tozwi oyo lelo ndenge nini bazali kokende na yango otikala malamu nkolo abatela bino.